Biso bandeke. Botala lisasi. Nkema. Omoni lisasi. Ozomona? Ah? Bomoni. Mama, mingi ya koloba ezali te. Nayebisi yo, lelo eza nde kobanda. Omoni. Moïse Katumbi Chapwe, bolakisanga jeep ya Moïse. Botala jeep ya Moïse, mwana bato, mobala mama Karine. Babeti, il semblerait nde bato bakokoma na baréseau, babetaki lisasi na jeep ya Moïse. Est-ce que vous croyez masasi oyo bino boobebisa na kobetaka na jeep ya Moïse oyo? Si réellement masiki eza jeep ya Moïse, plaque yango wana kutu ezomonana. Sikoyo masasi oyo toluka yango na kwa mutu ekomobeta ntina bajeep ya baopposant. Peuple Macron en plein feu. Il est 2h, 2h58. Vous êtes un très bon citoyen. Vous méritez vraiment de monter en grade et vous allez encore monter. Vous êtes un très bon citoyen. Amen. Vous savez comment on avait nos discussions. Vraiment. J'ai même revu une vidéo comme ça. Non, vous voyez la vidéo là où vous m'empêchez d'aller à la 10e chez les parents. On ne voulait pas que les choses se sortent. Sortent, voilà. Le compte rendu de Non, mais franchement, je suis content de vous avoir élevé en grade et vous devez mériter encore d'aller plus haut. Ah oui, merci, merci colonel, merci. Ah oui, un vrai professionnel. Ça, j'avais beaucoup apprécié, vous direz non. Amen, qui vous garde aussi. Et bravo pour le travail que vous avez fait, zéro mort, vous voyez, c'est très bien. Et les voyous ont été maîtrisés, c'est très bien. C'est pour ça qu'on soutient notre police, on vous soutiendra encore, l'académie va bientôt être opérationnelle. On mettra les conditions pour améliorer votre formation et votre protection. Voilà. Merci colonel. Biso bandeke. Botala lisasi. Nkema. Omoni lisasi. Ozomona? Ah? Bomoni. Mama, mingi ya koloba ezali te. Nayebisi yo, lelo eza nde kobanda. Omoni. Tobandi nde kobanda, tokende yango te suka. Kotangela nga nkombo na ye te, kotangela ngai te. Na posa bokende obina na ye na Wenge Ngobila, bozwa bokende na Wenge. Aza député. Oyali komona polisi ali civile, omo deja ezali ya kotikala. Asakanaki mpona bakomata ya Fayulu, ali komona Fayulu ali mokonzi, ali komona. Voilà. Mais je ne vois pas comment, en continuant à traiter Paul Kagame ou Yoweri Museveni d'agresseurs, de grands méchants loups, de diables et de tout ce que vous voulez, Que je ne vois pas comment on peut réussir à obtenir justice et réparation. Mes pensées vont d'abord à la population congolaise. Nous avons de milliers et de milliers de déplacés des guerres dans notre pays. Et je condamne fermement cette agression du M23. Vous savez, que ce soit le Rwanda ou le Burundi ou l'Ouganda, je ne serai jamais d'accord que de pays voisins puissent aider les rebelles dans notre pays. C'est une guerre injuste. Le M23 doit partir. Il faudrait qu'on cesse de pleurer. Il faut que nous puissions agir. Donc il faut que nous puissions motiver notre armée. Nous avons une très bonne armée, mais nos militaires ne sont pas motivés. Le grand problème que nous avons aujourd'hui, l'armée est démotivée. Moi-même, lors de ma tournée à l'est du pays, j'avais écrit au président Tshisekedi une lettre et j'avais parlé avec lui pour dire qu'il faudrait qu'on améliore le salaire de militaires. Ils sont démotivés. Il faut qu'on organise de bonnes élections. La légitimité aussi doit compter. Aussi longtemps que nos militaires ne sont pas bien rémunérés, le social ne marche pas et nous allons toujours continuer à pleurer. Mpe tokolandela bango, ezala ministre intérieur Peter Kazadi oyo azali responsable ya makambo ya sécurité awa na Congo mobimba, to mpe Gentiny Ngobila. Makambo oyo eleki awa eza korappeler na baméthode na yango oyo elekaka na Yumbi, mosala kokotisa désordre, bato bawa, mobulu ekota na mboka. Mpe comme baresponsable politique ya mboka oyo, tokotika yango te, tokolandela bango te na suka mpo responsabilité na bango ezala établi, parce que likambo oyo wana ya kosala bamilice, kotambusa bato na bamachete, ezali crime imprescriptible ya haute trahison. Moko te na kati na bacongolais akosangisa bato basimba bamachete mpo bazokisaka bato mpe bazali encadré par la police, par l'hôtel de ville. Eza eloko ekondima ata moke te na kati na mboka na. Monsieur Katumbi, vous êtes là pour marcher et Oui. C'est triste, vous voyez, ils sont en train de tirer avec de gaz lacrymogène. Au début, c'était avec des balles réelles. Et tout ça, c'est M. Tshisekedi, c'est très triste. Nous étions avec lui à l'opposition. Et si on ne doit même pas respecter la population congolaise qui veut marcher parce qu'il y a la vie chère, il n'y a rien qui marche dans le pays, il y a la corruption, c'est triste. Je me pose la question, je crois qu'il doit revoir ce qu'on se disait dans le temps, que on doit sauver ce peuple congolais et non pas faire mal au peuple congolais. C'est très triste. Si ça venait de quelqu'un d'autre, je serais d'accord, pas Félix. Mais c'est très triste. Oui, non. Cette marche, nous avions annoncé, nous avions eu le 4 points de la marche, lisez notre communiqué. Merci. Naza kopatrouiller, naza kopatrouiller, kotambola partout na kati ya Kinshasa, patrouiller, kotala par rapport à makambo ndenge otoleka. Nayebisi bino ke Kin emeli ndundu, Kin emeli ndundu, Kini basakanaka nango te. Kini oyo tomona bangos bayaka awa neti kaka basala soki ni bapanza Kongo, mais Kini oyo, Kini ya Kini. Omoni motuka oyo epenge, oyo motuka oyo ya marche le 20, marche le 20 efuti e. Oyo motuka epenge akota sikoyo, azokende. Tala epenge. Bomoni epenge, botala motuka epenge, motuka epenge, motuka epenge. Congolais, omoni motuka eboti le 20, le 20 mai, eloko eboti bolotwa opposition su Fatshi, opposition su Fatshi. Fayulu. John, omoni epenge, félicitation. Ande kotoyo Fayulu aza lokwa Etienne Tshisekedi. Fayulu aza lokwa Etienne Tshisekedi, Epenge aza lokwa Fayulu. Fayulu anotama makolo. Omoni ekolobi na ye bango bakasi opposition fo za salité, opposition fotia couche na motu. Conséquence, le 20, oh, le 20, décapotable, tala zongo, non, décapotable. Mais je vais vous faire remarquer quelque chose. Quelque chose, non, ça je vais le dire en français, je vais revenir en lingala. Quelque chose auquel les gens ne prêtent pas assez d'attention. Le France. J'ai rien contre mes collègues députés provinciaux UDPS. J'ai beaucoup de respect, je reconnais les compétences de certains d'entre eux, comme Sami Kalonji, Francis Tshibalabala. Mais laissez-moi vous dire que tous les postes de responsabilité confiés à l'UDPS, à l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Suivez. Je suis en train de suivre. Tous les postes de responsabilité, et je peux même étendre à la ville, ont été confiés à des Kassaïens. Je vais y aller avec vous. Allez-y. Vice-président de l'Assemblée provinciale, Francis Tshibalabala. Kassaïen. Président du groupe parlementaire, Peter Kazadi, jusqu'à sa nomination comme vice-premier ministre. Moulouba. Il était de quelle commission? Président du groupe parlementaire UDPS. Ah, ok. J'ai dit que tous les postes ont été confiés à des Kassaïens. Continuez à compter, mon frère. PAJ, Commission politique, administrative et juridique, confiée à Osé Badibanga, qui devient ministre dans le gouvernement. Qui est Kassaïen aussi. Dans le gouvernement. Moulouba. Attends, dans le gouvernement Ngobila, il est remplacé par un autre Kassaïen, oh, Sami Kalonji. Oh. Suivez. Je dis que mes collègues, ça n'offusque pas, je ne parle pas d'eux, je reconnais leurs compétences. Et je parle d'un détail. Donc, vice-président Kassaïen, président du groupe parlementaire jusqu'à sa nomination comme VPM, Peter Kazadi Kassaïen, président de la commission PAJ la plus importante, confiée à Osé Badibanga, qui devient ministre, je crois, de l'industrie, dans le gouvernement provincial Kassaïen, remplacé par un autre Kassaïen, vice-gouverneur Kassaïen. Moulouba. Bozoka. Dites-moi un peu. Et même le président de l'Assemblée provinciale aussi? Non, j'ai dit lui, il n'est pas UDPS. Ça, c'est une simple. Là, je te parle des postes de responsabilité. En revenant à l'UDPS, qui ont été tous, en tout cas, à la Même le vice-gouverneur. Et les Kassaïens. Donc, même à l'UDPS, là, il n'y a pas, pas de personne qui Je dis pas que lui a fait prévaloir ses origines kassaïennes pour être là. Je reconnais son combat, ce qu'il a fait. Oui, mais je constate, moi, je constate, de je constate que tous ces postes sont confiés. De bibonga nyonso oyo na engumba mokonzi ya Kinshasa, so na mbonga lingala, bapesa Bakasai. J'étais à la manifestation, mais je ne savais pas que ça s'était passé comme ça. Félix, tu es méchant. Je ne savais pas. C'est inhumain. Je ne savais pas. Ces images, l'image de celui qui est battu, celui-là qui est battu, tué, laissé pour mort par la police. C'est la première fois que je viens de voir cette image. Cet enfant-là, ça c'est le régime de Félix. Cet enfant. Mwana na okufa hôpital, babimi ye baa bamatériel te approprié parce babeti ye, bloqué respiration na ye. J'allais vous dire, le processus de toutes ces marches, c'est un processus irréversible. Ti tobengana Félix, biso tobengani ye, tokanga ye. Félix atya na motu ne, bakokanga ye. Mosala Puluche esali ndenge babeta Bakongomani oyo wana, nayebi te so abiki Puluche. Baoyo nyonso omoni balati bilamba ya Puluche te, omoni bango bakobeta esu bato mo bato ebele wa bandeko nanga Baluba oyo bakoti na ane, bakoti na Puluche mpona kobatela bokonzi ya Félix. La force du progrès. Baluba, donc ya Baluba, nazoyebisa yo, Baluba oyo bakoti, ye ayebi Mpuluchi te, ayebi anere te, aye mpona ye aza pena koboma mpo Félix atika moko. Omoni bango wana te, bato en civil. Boni bato en civil esika bamanifestation baye kosala nini? Yebisani ngai. Mais nabeti sete ya maloba Mukeba alobi. Bandeko na biso baluba bo exagérer. Sikoyo tototelemela bino. Nous avons 453 tribus na mboko. Muluba te! Muluba! 450 tribus! Bino baluba bolingo koma tokoma ba esclave na bino. Ya suka yango oyo. Boyoki ndeko na mo muluba ndenge alobi yango. Bazwi baluba bakotisi bango na ner. Bomoni oyo bomoni baobeta oyo azocuba nzete ya basui baza baluba. Okomona moto ya bandundu wana te, omona eza so ya soni te, omona mongala te, moluba ye alobi yango. Nzambe ya likolo tokumisa ye, bamosusu tolobi Moïse. Omona esika wana babeti lisasi ekuti wana. Oyebi te garde corps nazoki pota makasi. Natombola nkombo ya moto oyo abundaki bitumba na biso, lelo aza na biso te, Mama Tshala Mwanda. Oh. Mama Tshala Mwanda babomi na bandeko ne baluba. Oh. Moluba oyo aboyi Félix, bandeko ne baluba bakoboma yo. C'est là, c'est là. Mama Tshala Mwanda c'est une parenthèse. Allez-y. Mama Tshala Mwanda subit toute forme de pression. Oyo ndeko na nga Mukeba azwaka, oyo nga mpe nazwaka. Pour dire que baluba oyo baboyi Félix, vie na bango eza. Mais ye nani aboma ye, Mama Tshala? Mama Tshala Mwanda. Moto aboma Mama Tshala Mwanda eza présidence na baya Tshisekedi. Présidence oyo ya Félix. Présidence ka banoko. Akokima ye ezala CPI te. Tozwi na Belgique, tozongisi, tobombi na makala. Mandat international, président oyo abomisi bato na Kwamutu, abomisi bato na Est, asali boye, asali boye, bayibi lisusu mbongo na programme ya 100 jours. Bainfraction ya Félix eza telema ebele, tokobomba ye na prison. Facha asuki, Facha asuki, Kabuya soni. Baméthode wana ezali lokola violence, baarrestation arbitraire, baviolation ya badroit de l'homme. Moto aza alobi opinion na ye mpo esepelisi bakonzi te, bakangi ye, voire babomi ye. Moto asengi a informer que akosala marche pe pacifique, amemi mandoki na maboko te, babeti ye masasi, akufi. Baka eza ebele na mboka na biso. Nde biloko nalobaki, système wana oyo ekota wuta AFDL ti kino lelo, enfin kino na décembre 2018, système wana nakodeboulone yango. Moïse Katumbi Chapwe, bolakisa na jipa Moïse. Botala jipa Moïse, mwana bato, mobala mama Karine, babeti semblerait nde bato bakokoma na bareseau, babetaki lisasi na jipa Moïse. Est-ce que vous croyez masasi oyo bino boobebisa na kobetaka na jipa Moïse oyo? Si réellement siki eza jipa Moïse, plaque yango wana kutu ezomonana. Siko masasi oyo toluka yango na Kwamutu ekomobeta ntina bajipe ya baopposant. Pourquoi jipe ya Moïse Katumbi? Siko soki Moïse akufaka lobi, lisasi wana ezwi Moïse na nsima, papa akufi. Et après, ce n'est pas ça la politique oyo biso tozozela na mboka. Congolais aza na besoin alia bien, Congolais aza na besoin amela bien. Tianga na jipa Moïse, zala na régie, papa. Congolais a besoin de manger, a besoin ya kotambola calmement, a besoin, a besoin, a besoin, a besoin. Le Congolais n'a pas besoin ya batoto na ville ya Kinshasa te. Tokotemela bamarche ya baopposant te. Congolais aza na besoin azala à l'aise, acirculer calmement, atambola ne normalement. Parce que quand je vois des choses pareilles, est-ce que tokenda baélection yango bien? Mpo ndenge ekomi mpenza, babale namoni ton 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 ton. Soki ton wana ezwi Moïse na etoi, soki ton wana ezwi Moïse na likosi, oyebi conséquence? Des fois, ça dérange, vous, les dirigeants de ce pays, de mon pays, le pays de Lumumba, le pays de Kipanvita, le pays de Papa Simon Kimbangu, le pays de Mzee Laurent Désiré Kabila. Soki botika bango bamarché, elingi echange nini na Congo? Bolingo botika baopposant bamarché na bango esili. Moïse Katumbi, à l'époque gouverneur ya Haut-Katanga, ntango avanda na epanzani, qu'est-ce que Moïse a dit? Bloka Moïse Katumbi. Ntango papa Tshisekedi alingi akende Lubumbashi, c'était ezali prévu akoma, c'était vendredi, mais papa Tshisekedi akomi na Lubumbashi, nzela il faut akende na Lubumbashi. Bato ya Kabila mosusu balobi non, akoya te, c'est un opposant, akosala marche te, asala meeting te. Boyoka Moïse Katumbo boofinga lelo étranger, o nani boyi, o soki nani. Comment Moïse abetaka biloko à l'époque ntango azalaka na Kabila? Si Moïse était mauvais, beta biloko, betelaka biloko to avance. Merci beaucoup. Tshisekedi, d'abord, c'est un président d'un parti politique. Je crois que c'est l'UDPS. Je demanderai à tous les Congolais, surtout à tous les Katangais, d'être calmes. Il vient chez lui au Congo. Le Katanga est une province du Congo. Nous voudrons vraiment qu'ils viennent, qu'ils se sentent en sécurité. Il n'y aura pas de choses, j'ai vu beaucoup de choses sur Internet, mais les Katangais, nous sommes toujours unis, nous sommes tous des Congolais. Et nous, je crois qu'il arrive demain ou après-demain, qu'il arrive le vendredi. Je demanderai aux militants de l'UDPS de venir accueillir leur président. Et je demanderai à tout le monde d'être calme et je ne voudrais pas qu'il puisse y avoir des dégâts dans le Katanga. Parce que pour le moment, il y a la démocratie dans notre pays et surtout dans notre province. Et nous sommes une province pilote. Nous voudrons que cette province pilote puisse démontrer aussi qu'au Katanga, il y a la démocratie et que le président Tshisekedi puisse se sentir chez lui au Congo. Allez-vous tenir un meeting? Naloba nini? Moïse Katumbi qu'on insulte aujourd'hui, tianga na Moïse Katumbi bazofinga, bazocracher lelo, babosani bolamu nyonso Moïse asalelaka bango à l'époque. Moïse, donc, c'est-à-dire d'après nga na koyoka natali vidéo oyo, c'est un démocrate. Voilà les hommes que nous avons besoin. Dans le moment où il était avec Joseph Kabila, China Rambo, Joe Mandev, recteur de l'université à silence, il était avec lui. Nazomona na nsima kuna, c'est le docteur, c'est lui qui était dans le ministère ya santé, moto ya Kabila. Moïse n'a pas eu peur de Kabila. Moïse alobi papa Tshisekedi, c'est un fils de ce pays, aye kobeta tour na ye, aye kotambola même makambo, abengi na bato ya UDPS baya koyamba ye. Est-ce qu'aujourd'hui on peut le faire? Ke bokende koyamba Moïse Katumbi azoya, bokende koyamba Fayulu azoya? Qui peut le faire aujourd'hui? Mes chers compatriotes, tolongo na distraction ya pampamba ya mambo ebele ebele. Oyo je suis tie, mboka eza ya biso, mboka eza ya boye, mboka eza ya Bacongolais nyonso. Moi, je félicite à Moïse. Vous doutez de la nationalité de Moïse, voilà mutu bozo douter boki niveau ya réflexion na ye à l'époque. Moïse, beta biloko, Nzambe na lola akozala nayo elongo. Moïse, beta biloko, beta biloko, beta biloko. Merci. Bolimbisanga, je devrais quand même, je ne pouvais pas dormir comme ça, bien koleka liboso na bino cette fois toloba makambo te. Moi, quand je parle de ça, la plupart me traitent nakomi katumbiste, bosala baanalyse. Non, on doit faire des analyses constructives pour l'intérêt national. Je suis pas katumbiste. Bato mosusu, bino bato botraite ngai hier ou avant-hier, boyebisi nga nonga akomi moto ya Tshisekedi, nakomi Tshisekedi, c'est plus que bajournaliste nyonso. Mais lelo sikoyo bokomisi nga na katumbiste, pour vous montrer et vous expliquer que tosuwa Paul, je resterai toujours au milieu du village. Tobeta biloko ndenge esengeli tobetela, tobeta biloko selon ndenge bino obuleli ti. Même si Moïse Katumbi devient président de ce pays, même Fayoul, même qui que ce soit, asali mabe akutana tosuwa, parce que mboko eza ya tata ya mutu te.